Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozali, napesi bino mbote. Napesi mbote na papa Mutombo Sibo, boso oyo asaliki ngai tomonana na bandako. En tout cas, napesi mbote na bango nyonso. Lelo tozali tokutani bongo na lisolo oyo nayokaki ya biloko ya kolia. Bandeko balandi, lisolo oyo ya biloko ya kolia ezali lisolo oyo ya eloko oyo toliaka biso nyonso, oyo ezali bato ebele banegligeaka, bato ebele balingaka yango te. Lelo nde nayokaki secret moko, bamosusu basi batimbeli yango banda kala, me bamosusu batiaka tembe, me eza ya solo. Nayambaki message moko elekaki na monoko ya mboka na ngai. Papa moko alobi boye, alobi ngai nazali papa moko, mwasi na ngai akufaki. Ntango mwasi akufi, natikali na bana. Prostate ebandi kotungisa ngai, hémorroïde, estomac, nakomi na maladi kitikiti na nzoto. Nasesi ba examen, nabundi, maladi ezotika ngai te. Naye kozwa mokano ke nakende na Inde, bakende kosoigne ngai. Papa azwi mwana na ye moko, bakei na Inde. Ntango bakei na Inde, bazalaki mpo basala 3 semaines. Na 3 semaines wana, kuna ezalaka mwa cher na ba makambo nyonso, mwa mbongo bazalaki na yango esali lokola kokita. Ntango akei na contrôle, bayebisi ye ete il faut abakisa 10 jours. Papa alobi na 10 jours oyo naosala nini? Bandeko, kozala pe na monoko ya mboka ezalaka pe malamu. Tozala pe na monoko ya mboka, meme bana na biso totangisa bango, ata mwana ayeba ata mwa moke. Tozala kaka ete kaka français oyo te, toyebi ke français bana bakotanga yango mpe bakoyeba yango, mpo tozalaki na bapapa na bamama ya biso ya kala batanga français te, papa bayebi yango te, mais bana baboti papa, bapapa nyonso wana balobaka yango très bien mpe bakomaka yango. Mbongo na yo ekopesa mwana français sans yo oyebisa ye, mpo lelo tozomona meme na Kinshasa français tomboki lokola bato basutuki. Mwana akoki koyeba, mwana soki azoloba lingala ifo bafunda ye, babeta ye, olobi lingala mpona nini? A te, totangisa mpe bana monoko ya mboka na biso ata moke. Papa avandi na mbeto na ye na mwana na ye, ba docteur bazoleka, alobi ah, nzambe na ngai, mbongo etikali moke, 10 jours oyo tokosala yango ndenge nini? Il faut kaka balibere ngai, ngai nakende. Wana azomilobela na monoko ya mboka vraiment. Na ba docteur wana ezalaki na docteur moko ya biso ya moto mwindo, ayokaki ntango babaluki contrôle na bango asali esili, docteur wana aya kozonga, alobi papa, ntango olobi wana nayoki, nga mpe naza ndeko na yo, nayokaka monoko oyo olobi wana, me toyo kotanga awa, tozwi chance, bazwi biso na mosala. Papa, nga nasengi yo osenga babimisa yo, soki ozongi eloko lokola legume ezala kaka mbika. Omoni ba produit nyonso bazopesa bino awa, mbika na mbika, oyo basali ya boye, oyo basali ya boye, oyo bayeli bino lokola miliki, eza kaka mbika mingi mingi. Ba opération tout ça, mbika eza produit makasi mingi, surtout na ba papa na ba mama pe faut toliaka. Papa alobi tango ngai alobi kotanga ngai te mpe koyebisa motu te. Papa wana aye kosenga mpo babimisa ye. Papa ye abandi legume na ye kaka mbika. Bandeko bamama na biso bapapa, mbika eza eloko monene ezotraite. Tomoni bapapa kala baza kolia mbika wana wangila, biloko wana ezalaki très nécessaire, babilolo mikungu tout ça, mais mbika eza eloko monene, balobi ezotraite makasi. Soki okokomisa yango legume na yo ekozala pe malamu. Nayebi bato ebele baliaka yango te, ebele po biso pe toza na bana balingaka yango mingi te, mais eza eloko ya malamu mingi. Mwana ifo amesana na yango, chaque fois ko mama ozolamba bato bakozwa kuna yango, bakobanda kolia yango. Nayebi ke ebele mpe bayebaka kolamba yango te, ebele mpe bayebi mingi. Nayebi ke ezalaka bamama mosusu ezalaka ah, yo mpe odimise nga kaka na bambika. Nazolobela bapapa oyo bakoki kozala souple, ayoki bongo ye moko akomi kotindisa bambika na ye, oza dispo okoki kolamba mbika na yo. Nazoyebisa bango lelo boye, nazoloba mwa moke oyo ngai nayebi ndenge balambaka mbika na lolenge oyo ngai nayebi. Mingimingi tomonaka bato ebele balambaka mbika wana, akomisi yango eh, lokola mwa kilo na ndenge moto akoki kolambela. Mingimingi omoni moto atie mbisi na mbika, okomi koluka mbika yango ezomonana te, mbisi na mbisi wana eza posa ya moto wana. Me mbika oyo tozolobela moto akoki kolia lokola legume, eza mbika mwa eh, mbisi mwa moke, me ozolia mpe mwa mbika emonani. Ezala papa akoki kolia mpe na lutu, ezala mpe mwa, mwa supu eh, papa akoki kolia mpe na lutu, azolia mpe bien. Mbika mingimingi ekendaka poto, mingimingi ezalaka eh, batuteli bino awa mpo kuna mwaye otuta na liboka ebimisa mafuta ezalaka mwa pasi. Banyikisi yango bazongisi na liboka, batuti yango, batie muka mwa mungwa, batie litungulu yango moko. Ntango bazotuta ezosala mwa forme moko boye ti ekangama, obandi kofina mafuta ebimi. Ere wana bakoki kotinda ntango yo okozwa yango papa, ntango mama azalaka, tozalaka na misala ebele na mwa caprice na biso, eloko yo yo olingi mpe mpo olamba yango ezalaka mpasi. Papa zwa makasi, zwa mai tya na rechaud, mwa mai moke na nzungu, ozwi mbika na yo, obandi mai wana etoka. Ntango etoki makasi, obandi kokata mwa mike mike, mosusu mpe ezala na mwa mbuma selon ndenge yo olingeli. Okati kati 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 ti na mai wana ofiniki, ebandi kotoka. Ntango ekotoka, okomona kaka eh, ndenge eloko ezobela, okomona kaka ezosala mwa likolo wana mwa etelemi telemi, okobakisa to mwa mai mpo esala lokola kobela. Heure eh, wana okoki kotia poni kamwa mongusu meme nini. Me ngai ndenge naza boye, nalingaka mbika na mbinzo mingi. Bato ebele bayebaka te, me ngai nasepelaka mbinzo mingi kotya na mbika, nayokaka mwa gu moko boye. Osobongisi eloko na yo wana ya kotya na mbika, meme eh, ngolo, meme musunye nini oyo nyonso emonani, ezala mpe kantite mwa mbika ezala kaka ebele, osobongisi otie wana. Ntango mbika wana ekotoka ti oyo kozwa mbisi wana otie, otie okobalula, etoki mwa moke, ozwi mafuta otie na moto, mafuta mpe moke mpo mbika ezalaka na mafuta, mafuta mpe moke, otie mwa litungulu, mwa tomate ya mbuma mingimingi nde tosalelaka. Osali sauce na ye ebeli mpenza makasi, oyo kosopa likolo ya biloko wana, otie na moto. Soki mai eza te, obakisi mpe mwa mai, mwa mbuma ya pilipili obakisi, omeki mpe mwa mungwa. Baoyo baliaka mungwa ebele na baoyo baliaka moke, otie lolenge oyo oyo omoni ke ndenge bolelaka mungwa. Mbika na yo etoki, ere moko ozobalola mpo ekoki kozika, etoki mpenza. Ntango eloko ezobela, okomona kaka ke eloko ebeli. Epuis bato mosusu mingi batiaka mwa ai, ai mpe eza kisi monene, okoki kotya ai eleka te, me mwa moke. Mbika na yo etikali mwa supu, okoki kokalinga mosunya na yo, okoki kokalinga eloko songolo, me mbika wana ozolia yango lokola legume. Chaque fois ozolia mingi eh, par semaine okoki kosala yango ata trois fois eh, même deux fois eh. Bo tomoni awa mbika, soki okei na libongo wana okomona bachinois na basaki papa bamama bazotya mbika. Oyo mbika bakomi kosomba boye ndenge nini? Bato basi batimbeli yango ke eza kisi monene. Bapapa vraiment nasengi boliaka mbika, vraiment bokozala bien, bokomona mpenza yango wana ezobetama mpenza na lolenge mosusu. Boliaka mbika, botika bangaingai wana. Mama yo otikali kaka na kolambela papa ngaingai na bamatembela wana, botika nanu papa azalaka mwa lekime na ye ezala kaka mbika wana. Mbika wana omoni maladi mosusu ekokima yo mama pelia, tala lelo ekomi ye cancer etusa. Mpo na nini tomipesi na biloko moko ya, ya eza bien te? Eh, totiki biloko na biso oyo tokolaki nango. Nayebi ke nasemboli mwa moke wana mpo na bapapa oyo bakoki koyamba message oyo, ye moko aza dispo akoki kolamba. Eh, mama bazalaka na mitungisa eboye, eh, yo moko olamba eloko na yo olia. Otindi mbongo, basaleli yo mbika, eye kuna, bosombi mpe bosombaka mpe kuna, boliaka mbika wana. Baoyo balingaka mpe na wangila, bolambaka mpe na wangila. Mosusu basangisaka mwa mbika na mwa wangila, eza très nécessaire. Lisolo wana ekomaki na matoi ebele, bakozali bakoki kozala bayoki yango. Nga mpe nayoki yango ntelema, toza famille. Ngai soki nayoka mwa eloko, ifo nayebisa famille na ngai ya check check. Bozala branché na chaîne na bino mpona kolanda mpe ekoyoka. Lelo nayebi ke oyo ngai nazalaki nango ya tosolola mingimingi ezali nde likambo ya mbika wana, kaka ndenge ya kokabwana. Mikolo oyo nalingaka tokabwana na mwa koseka, na kamwa eloko moko boye na ajoute, bato baseki. Ndenge balobi ke liloba Nzambe ezali malamu, mais ezala ya kokauka te, ezala boye oteyi mpe opesi biso mpe mwa esengo, toseki. Nga mpe nalingaka koseka, nalingaka mpe kosekisa mingi. Naza kaka na lisolo mpe mosusu oyo tokoseka mpe baoyo bakolanda émission oyo. Nayebi ke tozalaki ebele. Ngai nakolaka na deuxième république ya papa Mobutu. Nde tozalaki komona ndenge bato bazobina, bato bazosala makambo nyonso. Nde bokonzi oyo biso mpenza tomoni yango, yango wana ezalaki na azalaki mingimingi kotambola, kosolola na bato, kotambola bisika na bisika na mboka na bango na Équateur. Bana Équateur nyonso, napesi bino en tout cas mbote mingi, nalingi bino mingi. Akei na Équateur, azotambola, akoki kozwa culotte, alati képi, azwi bacartes na ye, babandi kocirculer, bazotambola, bazwi mutuka, bazotambola ti bakei mosika. Amoni papa moko azoya na, azalaki na Bumba, azoya na bitabi eseteli na nzete, akati yango, azoya. Papa auti bilanga. Mobutu alobi: "Botelemisi." Ntango batelemisi, papa apusani na bitaba, batuni ye: "Combien?" Papa alobi prix, balobi: "Tozosomba." Bazwi mbongo, bapesi ye. Batuni papa: "Nzela oyo ezali malamu oyo mpo tobima liboso?" Alobi: "Mwana na ngai, nzela nyonso Mobutu abebisa, ya avion Mobutu abebisa, ya mai ntina ya mabele Mobutu abebisa nyonso." Baye kotuna ye: "Papa, soki yo omoni Mobutu wana, okoyeba ye?" "Ah, mosenzi wana nayebi ye ntango azalaki mwana moke, lelo akomi na mandefu, nayebi ye te." Wana Mobutu alongoli képi, atali papa bomoni Mobutu ye. Papa alobi: "Mobutu abongisa nzela nyonso, nzela nyonso ekomi bien, Mobutu azali malamu." Mobutu sesese wana nyonso wana kobanga liwa. Nayebi ke tozali ebele na kamwa koseka wana, toseka yango. Nzambe apambola bino. Tokanga oyo ya biso sujet na biso ya mbika, ezala mpenza esengo. En tout cas, tolambelaka bapapa mbika, biso mpe tolinga yango, tolia na bana, tomesanisa bana. Osalela ye yango mosusu, okoki kolamba, ata kolamba, otie na sachet lolenge mosusu oyo bana bakoki kolia. Ozwi mbika wana kaka ndenge banyikisi yango, ozwi yango, osali lokola potopoto, okangi na sachet ata mibale, okangi lizito, otie na mai, otie na moto, etoki etoki, okobimisa yango ekangami lokola oyo batiaka na makasi. Oye kokata yango lokola batartine tartine, osali mwa mafuta, okalingi. Soki otieli mwana, akoki komona mpe lokola eloko na lipa, akoki kolia comme saucisson, akoki kolia yango malamu. Eza mpe lolenge ya komelisanisa bana balia mpona koéviter maladie, ezali kosunga mingi. Mpona lelo, en tout cas, nayebi ke tosukeli wana. Nzambe azala na bino. Bandeko na ngai ya Italie, nabosani bino te. Papa Mokanya wa Mokanya, Nzambe apambola yo, mwana ya mama na ngai. Lelo tokutani bongo mbala ya nsima. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.